topesi nombo tesika bozwami so boza na moi bonjour so boza pe na pokwa bonsoir ka esika oyo ekokutamela bino kombo nanga eza Mimi soki eza mbano ya liboso otala ngai soki otala ngai kaka mina no s'abonner te zwa opportunité s'abonner pe soki s'abonner to repetaka toujours ke kobosa na ko cliquer cloche de notification pour ça nini ozwaka ba video na ngai soki na tie video na ngai YouTube ko notifier ke Mimi ne kaka TV atie video wana osala nini olanda mbala mosusu ata un plus okosala nini okoyeba na kozwa mpona chaîne nasalaka makambo ebele nayebi te mpo esunga mpe kaka communauté na biso na bakatuje mosusu nga alobaka na lingala mbala mosusu oyokaka no français ma bien te msupe anglais oyoka yango bien te mais tozali wana mpona kosunga communauté ntango oyoki lingala boye ekozala facilité mosusu oyebana kosala nini oyebana kolanda émission mpenza na ndenge esengeli donc soki osabone te sabone na Mimi kaka TV mpo ete olandaka ngai nzambe akoyeba na kopambola yo mpe nazali soki kopesa nzambe merci na opportunité apesi ngai na te masuki liboso na bino eza na makasi na ngai to na nguya na ngai te ezali kaka mpona eza na ngolu na nzambe nde apermettre te na bala kotia suki liboso na bino mpo ete tozo kotala mingi basali baprogramme ndenge na ndenge me bazwi opportunité oyo te soki ngai na tozwi opportunité oyo donc ezali kaka ngolu mpe mawa na nzambe katikati na bomoi na biso napesi mpe mobali na ngai mbote napesi bana na ngai mbote napesi papa na mama na ngai mbote mpe baboni na ngai nyonso tuna aza reconnaissant na ndenge bozali kosoutenir chaîne na ngai bozali kokomate bozali kolake bozali kopartage bavideo merci mpenza mpona soutien na bino boko batuna kosupport Mimi ne kaka TV nkolo na lola koyeba na kopambola bino sans plus tarder lelo tokosala nini lelo tokoyeba na kolobela mpona problème ya peau toyebete peau ezali kozala peau ya peau esengeli ezala bien soki oza na peau eza na baproblème mtuka esalaka epesaka mwa bainquiétude epesaka mwa donc omoni ke esalaka bien te yango lelo tokoyeba na kopartage mama bien papa jeune fille jeune garçon oyeba na koyeba type ya posona nini ozali na yango mpo eza nayebi eza na bato mingi bayebi na ngai naza kaka peau gras nga naza na peau sèche mais ayebi te ke ayebi mosusu aza peau normal ayebi te ke peau normal ezalaka ayebi te ke peau mixte ezalaka ayebi te ke peau mixte peau gras peau sèche na nini ezalaka 4 nakomaki mpona sepedre te eza peau sèche peau normal peau mixte na peau sèche donc toza na 4 type ya peau na kati ya nzoto na biso nde tozali wana mosusu yo oza na peau sèche oyebaka na yo te opokola mafuta ezali ya moto ya peau normal oza na peau ya peau gras ozopokola mafuta ya moto aza na peau sèche omoki ekosimba te wana tuki kosala badepense osimbi otiki mafuta elinga te omoki moto kozala nini ozalusa mpona nini ozali kodepense mbongo na ebele semie oyeba type ya peau na yo mpo ntango ozoki kosoma mafuta okia te na bashop wana otangi nde bakomaka banotice nde bakomaka wana oboki kotuna bato batekaka wana naza moto ya peau sèche na mafuta na kopakola bolukela ngai naza na moto ya peau gras bolukela ngai mafuta na kopakola moki bakosali bakoyeba na koyedo mais soki oyebi na ololenga ya poso na yo te okobala toujours kodepense mpo moki eti okosala nini okoyeba na kobebisa oyo ezali nini poso na yo bandeko nakomaki mpona sala nini naleka na kose perdre te soki tokobanda premier mpona sali po premier ezali ya moto aza na peau sèche ezali peau sèche ndenge ezali wana soki oza na peau sèche elakisi ke oza na maki ya sebum wana yango eza donc mafuta oyo ezalaka kati na nzoto eprodusaka ke poso ya moto ezala normal soki oza na peau sèche donc eza kolasa ke sebum kati na yo eza te mafuta ezala kati na nzoto wana esa nini ekozala te odo ozala na problème ya kobana kozala tuna problème ya poso eza toujours déshydraté omoni ke obana tu kozala toujours sèche ato pakoli mafuta oza nini obana tu kozala sèche mpona nini mafuta oyo eprodusaka na kati wana po epesaka poso ezala na mafuta oza nini esa nini ekauki na yango wana soki olingi osoma mafuta na yo kende na shop bien tanga notice ke mafuta nini ekosimba ya moto ya peau sèche fo ozalaka toujours olukaka ke ozalaka toujours hydratant mpo soki oza hydratant te omoni ke obala toujours kozala sèche donc fo ozala oluka mafuta oyo eza na nini na eza hydratant eza moisturize ntango kopakola wana esa nini eleka na koyede poso na yo po ete poso na yo eza nini ezala sèche te bien ezala dry te donc yo soki oza moto ya peau sèche fo yeba ke mafuta soki oza moto ya peau sèche elakisi ke mafuta kati na yo po oyo eprodusaka ke poso epesa mo mafuta na nzoto esa nini eza te yango wana omoni ke ezalaka
okoma okozala sèche omo okoma sensitive kokwanya donc mo bamukusa na nzoto mpona nini poso na yo eza mpenza na mafuta eza kocontenir mpe mafuta mpenza ya mingi tozala na manki donc ya sebum wana ezali mafuta kati na nzoto na yo donc mpo mosusu ezali ke mpo mutu ya peau normal nde ezalaka mpenza na problème mpenza te donc eza mpenza na problème mingi te ozomona ke mpo oza mafuta eza nango normal sebum wana eza normal eza ya kozanga te mpe eza mpe ya kokita te eza nango donc eza nango mpenza normal yango moni ke mpo ozwa baimperfection mpenza ekozala mwa mpasi omwake mwa bouton eti nango kobima na yo mais ekozala facile soki bandeko omwake ekozala facile ya kosala nini ya kokufa yango moko par rapport ke so moto aza na peau sèche omona kemaka bakini babouton batashe mpona nini ke nini collagène kati ya poso na ye mpenza eza nini ezali te yango ozomona ke eza toujours kokande ke poso ezala sèche yango bakonsera mingi il faut ozala toujours hydraté bato aza na peau sèche oza kotia bawile donc oza kohydrate mpenza elongi na yo oluki bawile donc po esala nini esimba poso na yo bawile kosimba poso no mafuta ekosala nini ekosimba poso na yo mais moto ya peau normal aza na ye na problème te mafuta nyonso tu esa nini eki kokota ngo kati na nini na nzoto na ye babouton mpenza eki kobimela bacirconstance mais ezala mpenza ekoma neti ekomi ya permanent omoni ke ezalaka mpenza te oyo mutu ya peau sèche donc mpo na ye mpenza ezalaka mpenza na baproblème mpenza ebele te mpo na ye vraiment ezalaka équilibré mpenza mpo na ye ezali nango équilibré moto aza na peau ezali peau ya normal yebaki oza na peau normal ata soki bino mwa bouton eza nango problème te yango moko omona kaka ekosefondre yango moko mpe osali nini mpe eguérir yango moko mpo mosusu tozali nango ezali ya point mixte bato baza na point mixte donc ezalaka mwa mpasi omona ke na front mpo bazala na front awa ya mosusu omona ke aza na mafuta nilongi soki ake na ti zone boye ozwi zolo ozwi mbanga ozwi kingo ozwi bamatama omona ke eza sèche mais awa kaka ozomona ke eza kongenga mais soki ozwi neti zolo boye ozwi bamatama ozwi na mbanga okomona ke eza sèche soki okonstate ke elongi ezalaka bongo oyeba ke oza motu ya peau mixte oza donc motu ya peau mixte kote mosusu donc oza na mélange ya peau gras oza mpe na mélange ya peau sèche donc il faut ozala kaka toujours ozalaka opoka to bamafuta ezali eza hydratant bacrème hydratant na bamafuta na bawile mpo esala nini eleka na koedo mpo epesa poso na yo eza nini ezala uniforme mpo poso ezala uniforme omona koto oyo oza mafuta omona koto ya mosusu omona matama esali ekauki omona mpe na mbanga okauki kingo akokauka donc wana ezolakisa ke oza mutu ya peau nini mutu ya peau mixte esengeli oyeba nyonso twana mpo sambrie te ntango okóma na shop kuna tuna bango aza moto ya peau mixte nalingi boyede ngai mafuta nini ekosani koyede ngai na poso na ngai bango mpo bazali wana mie place ube yo moko mpe ta sokoti na google wana otangi mafuta nini ekendaka na moto ya peau mixte ekobimisela ye wana mpo za nini odepensaka mpenza te mpo obebisa poso na yo te yo nso oza peau mixte kuna ozopakola moto mafuta oyo aza na peau sèche oyo aza na peau normal omoni ke osala nini ekoyeba na kosimba yo te donc fo tozala bikefu ezala ata na bana na biso ezala papa ezala mama donc tolanda video oyo mbala mosusu oyebaki na yo te ekosala nini ekoyeba na koyede yo surtout na bana tozobota na bamboka tozobota bana mingi baza na baproblème baposo ozomona bapeau sèche ozomona donc kokwanya donc otia mafuta oyo oyebi te nzonga nde mwana aza na peau sèche yo ozali nini papa mama bien mama ozoyeba na yo te donc faut make sure ke olukeli mpenza mwana na yo mafuta oyo mpenza ekosimba poso na ye so mozo okoki te mema te pa dermatologue asali baexamen akoyeba na koindike ke sala mafuta boye zongisa boye il faut ozalaka toujours ke poso ezalaka toujours hydratant eza oza na peau normale eza oza na peau sèche eza oza na peau mixte donc yebaki eza na peau gras il faut ozalaka toujours ke omake sure ke oza toujours hydratant mpe poso na yo eza nini ezala uniforme ezala na elongi ezala na nzoto ezala na makolo na maboko ozala uniforme mwana mosusu elongi eza bien me kotala makolo kuna makolo eza sèche makolo eza sèche
mais ozomona kaka elongi kaka elongi eza kongenga mais ntango kotala makolo kotala maboko ozomona ke eza sèche wana donc yebaki oza na mpoma poso il faut ça nini otraite poso na yo kokufela kaka elongi kaka te ke elongi parte mais makolo mpe wana mpe il faut esa nini ezala mpe bien maboko na mpe ntango moto aza kotala ati mwa mashikuti boye moto akotala maboko na ozomona ke maboko mpe eza nini eza kaka kopesa eza kaka kopesa nini kopesa aspect po mosusu ezali po mosusu ezali na soki na bosani te ezali po ya nini ya bapo gras bato bazala mafuta na elongi mingi okomona kaka boye mosusu su bandeko basalaka batisaka makeup okomona soki apakoli ka makeup afandi kaka moki omonake bamakeup nyonso bandi elongi ekoyi mafuta na mafuta ifakene soki kopangusa apangusi abandeli lisusu soki omoni bongo donc elongi maka mafuta na mafuta donc ezolakisa ke sebum wana donc eza mingi kati na yo sebum ezalaka moins epa bato ya peau sèche mais pas bato oza na mafuta mingi wana eza sebum wana donc esemultipliaka na nzoto yango esalaka ke elongi ya moto ezala mafuta moto ezala mafuta donc abana kaka kongenga ozomona kaka aza lokola miroir aza kaka kongenga moke moto omaka elongi nyonso esa nini etoyi na mafuta wana elakisi ke oza moto ya peau gras donc il faut luka ofosaka mingi bagomage ofosaka mingi bamaske ya bamaske oyo ediminaka mafuta ane kosala nini koyeba mpe na koede yo bato baza na neti na bapo gras wana bapo gras ou bien oyo baza na baskin oil wana soki ozosala nini osala bamaske ya banini ndeni ya kodimine bagrâce bamafuta na elongi ekoyeba kosala nini ekoyeba mpe na koede yo luka mpe mafuta okoluka mafuta oyo eza bato ya peau sèche te eza mpenza tout mochoirage eza mpenza eza toujours eza na hydratant mingi yo fo luka mafuta oyo ke ntango kopakola mpona bato ya bato oyo baza oyo eza na mwa ya mafuta po oyeba tu kogarde ke elongi na yo eza nini ezala na mafuta te mais soki osala bamaske na yo mpe mingi bamaske naturel soki nzambe asunga na kuna barecette wana baremede wana kolakisa bandeko na biso oyo soki ozosala yango ozoutilize yango mingi neti batitri wana edaka mpe omonike ediminaka mafuta na elongi soki ozosalela yango mingi yango ekitaka mafuta na elongi omonike elongi na oyo ekóma normal oloza mafuta na elongi ediminaka mafuta na nini na elongi donc ekosala nini ekoyeba na koede yo mpo ogaspille mbongo na yo te na ba skin care na yo mona kosoma mafuta oyo esili mafuta oyo esimbi te mafuta oyo boye na boye yango wana toka kopartage mbala mosusu mama mosusu oyebaki na yo te papa mpe oyebaki na yo te yo osangisaka na yo kaka mafuta ya peau mix yosangisi mafuta ya peau gras yo wana oza kotia mafuta ngo nasombaki ezobongisa na nga te mafuta ngo nasombaki esala nango eloko te mpola nini oyebi type ya poso na yo te oyebi lolenge ya poso na yo te yango oza kosala nini ozali kosambrie ozobebisa na mbongo na opamba yeba type ya poso na yo ekosala nini ekoyeba na koede yo soki ntango okoyeba type ya poso na yo ki nga naza motu ya peau gras naza motu ya mafuta na elongi naza motu ya peau sèche nakakaka noki ata napakoli mafuta kaka moke boye napakoli donc osala nini ekoyeba na koede yo donc naza kobeta se te surtout bato ya peau gras wana mpenza il faut komake sure ke ozalaka toujours hydraté luka mafuta eza mpenza hydraté soki nzambe asungi nakokuna kosala barecherche na koyela no mafuta ya bato oyo baza na maposo baza na peau sèche mafuta nde ebongi na poso no kopakola mpe moto aza na peau normale mafuta nini oyo kopakola po esala nini esimbaka toujours poso na yo mpe oza na peau mixte oyo esala nini kopakola boye posa nini eyepesa uniforme na kati elongi na ya te koto mafuta koto neti ozikizikizikiziki awa neti oziki na bambanga boye neti oziki na bakingo oziki me kaka mwa front oyo kaka me ti zone oyo ozomona ke koto ya kokauka me kaka awa wana oza na peau mixte donc fo po traite yango mpo ezala nini elongi no ezala uniforme ndenge moko elongi no ezala nyonso to esala nini ezala uniforme yango na ngai to ya kopartage na mokolo ya lelo na bandeko na ngai na bapapa bamama ata mpe mpona bana na biso constate talaka poso ya bana na yo mama soki omoni ke mwana kokwanakwana yebake wana aza na mafuta mpenza mingi na nzoto te donc aza na peau sèche aza na dry skin lukela bamafuta oyo eza na dry skin salaka ete mwana azalaka toujours moisturisage mwana azalaka toujours hydratant bosoma bacrème eza hydratant
ola kosomba ba lotion faut osomba ba crème eza hydratante okopakola moto apo sèche omona ke koyeba na ko aider yo pe bata po sèche omona ke bazwaka penza bazwaka nini bazwaka mwa vieillesse noki po elongi donc eza penza eza ya kokauka ozomona ke bazala mpona ba ride ba problème donc ya ba ride ozomona ke vieillesse ekotaka bango noki mpona nini poso ezali nini ya kokauka eza pe na mafuta mingi te mpona nini eleka na koentretenir ezali nini ezali elongi na ye donc nzambe aleka na kopambola bino landa video tina suka papa pe mama ekoyeba na koede yo oyeba na ko identifier poso nini oyo ozali na yango po ntango okende na shop bokoki osomba mafuta omoni ozala facilité ke soki oyebi te ozwi mafuta ya moto apo gras opakoli moto oyo oza moto apo sèche okoki kozwa mafuta ya mosusu ya nini ya moto apo normal soki moto apo normal ezalaka mpa na mafuta na penza na nini ezalaka mpa na wili mingi te omoni ke ekoleko kaka boye ekosimba na nzoto te donc il faut oza toujours hydratant oza na peau normal oza na peau sèche oza na peau normal donc il faut oza toujours hydratant po ete eleka na kobatela oyo eza nini poso na yo donc nalingi bino mingi tika ete nzambe aleka na kopambola bino yabete video oyo ekoyeba te na kosunga ndeko moko mama partage papa partage jeune fille partage jeune garçon partage mbala mosusu video eki koyedata ndeko moko oyo azali na situation oyo azali na problème ya poso ekoyeba na kosala nini na koede epe mposa ndenge ezali wana eza donc ezalaka poso moko ezala complexe omona ke oza tout le temps na bakni babouton batache mpona nini oza mpa koproduit mpenza mafuta mingi kasi na poso na yo te donc nzambe aleka na kopambola bino tokuta so na prochaine émission so nzambe abateli biso na kozanga te susu tokoya kopartage na kosala barecherche ya bamafuta ya bapeau gras bafuta bapeau sèche bapeau normal donc na koya nango tokoyeba na kopartage donc bozala na kimia nzambe apambola bino soki oza na moi bonne journée soki oza mpe na butu bonne soirée na bino tokuta na prochaine émission nzambe apambola bino napesi bino kaka bye bye.